na se pelimi komo na bande koyo omone biloko nyosa mo sala oyo pona record oyo oyo nyosa ba masini oyo ezaliko tinda mana mukili mo bimba e ko sada ma na bandako na bisika ndenge na ndenge mukolo musuba lakisa ke ata bilili kama na bato bazaliko big sama na mulimu pe na nzoto ka kolekela makambo oyo ba bando oyo bosepeli te ete bato bazali na mokumba na mitema na bango ata bazali batei te bazali komeka komema sango epai na bato baminganga ata bazali koyebisa ngai bato oyo bazali na motuya ata na mokili oyo kasi bazali komeka koluka kozwa milimo mpo na kristo nzambe akoki kosalela biloko oyo na nzela mosusu lokola bongo mpo ete bakoka kozwa bongo milimo mpo na yesu kristo bato babika oyo bikamo te kitoko tika tosala eteni na biso right. Sala eteni na yo omeka kosala na nzela ya WhatsApp na Twitter na nini oyo nyonso ozali kosala nazali kokumisa nalobinalingi naloba nzambe azali kotonda yo ngai mpe nazali kotonda yo baoyo oyo bazali komeka kozwa milimo mpona yesu kristo sasa epe tolingi totanga mokanda ya ndeko joseph branham na branham tabernacle na mbisa tokotanga makomi mpona bando oyo tokoyoka oyo mwasi na libala akoyoka na mokili mobimba lobi tola makolo na lomingo nsima na nzanga ekozala makambo na mikolo oyo emonisa mipole na nzela na lisakoli tokotanga makomi maemaso mbote babongo bazali koyanga na lisusu ezali sanza ya sambo mokolo na sanza tukumbai na mitano mobu na tukumbale babongo bazali koyangana elongo balingami babongo mokolo nini ntango nini tozali kobika ezali lisusu ntango na bibilia yango oyo makomi mpenza ezali kokoka kati na biso mpe zingazinga na biso mikolo oyo mwasi na libala azali koluka abika uto ntango adamu ezalaki na mokili yango oyo esi ekomeli biso masakoli oyo totangi kati na bibilia makambo oyo eyebisamelaki biso na mosakoli eza kokoma mokolo na mokolo mpe tozali eteni na yango tozali eteni na yango tozali kati na kimia mpe tofandi na bikima leki likolo kati na kristo yesu liboso na liloba oyo tofandi wana tozali kokemba mpenza bongo bomonisami na boyebe na yesu kristo wana ezali ye lolenge moko lobi loleki lelo mpe limani ibela ezali kokokisama eyokisami epai na biso ete liloba esukaki kaka mokili esukaki kaka na yesu te wana ezali kaka ebandeli makambo ebele esengelaki yesu aya lisusu ebele na kozonga abandaki kaka na ntango wana kozongisa lingomba na ye na esika na yango alobaki nakoya lisusu na mokolo yango ndenge moko nazalaki na abrahama bongo nakolakisa lisusu yo makambo ebele po ete oyamba liloba yango esengelaki ozwa emoniseli na yesu kristo oyo ye azali na mokolo na biso ndeko branham balobi boye omoni etandelo mobimba etandelo na nzambe mobimba etongami likolo na emoniseli ya bonzambe yesu kristo alobaki na matayo 19 makila mpe mosuni elakisi oyo te kasi ata na ngai aza na likolo nde alakisi oyo yango ezalaki nini emoniseli na oyo ye azalaki ye likolo na lingomba liye na kotonga lingomba na ngai mpe bikiko na ewelo ekoki te kolonga yango emoniseli na yesu kristo na eleko oyo oyo azalaki na eleko lisusu te oyo azali sasa epe bibilia emonisami na nzela na mwasi na libala kati na epimeli mobimba ndeko joseph akobi lokola alakaki ete ya kosala apesi biso mpenza emoniseli na bonzambe mobimba na yango na mokolo na biso bongo komema mwasi na ye kati na litongi mobimba bandi kutu ata kososola eske tokososola makambo oyo eza koleka lelo oyo azali sikoyo komema etandelo na ye mobimba na suka ekomi na suka azongisi yango abongisaki mwasi ete ayoka liloba yango na ebandeli
peto zali kokoma liloba likona liloba likona liloba on top of word koneto la mayangoyo the rapture is at hand etape ya sika ese bimi biso tozali mbuma liboso likolo na nzete ete efandi liboso na moi liloba lilobami na nzambe mpona mokolo na biso mpe tozali komibongisa biso moko mpenza mpona kobukama na mbuma ndenge nini esengali tokumisa ye mpe kosanzola ye na munuti moko na moko na ngonga moko na moko na moko na moko na bomo na biso elakisameli epai na biso ete tozali mimboto na ye uto na ebandeli totambolaki na ye tosololaki na ye tonyokwaki na ye elongo tokufaki na ye elongo kuna na Calvario na bongo tosekwaki na ye lisusu mpe tozali kofanda na ye elongo na bikima bileki likolo na boyokani na ye elongo lokola alobaki na biso tozali mwasi na libala na ye tolingi liloba mosusu te ete ye akosangalisama na biso elongo esengeli eza liloba oyo ezangi mfulu oyo ezangi ekobo yango nini nde sango etinda na tango tolingi toyoka yango mbala moko kouta na bibebu na motindami oyo akokisami mpona ntango oyo yesu kristo ye moko kosolola na nzela na bibebu na moto ezali liloba na moto te ezali liloba na bomoi na nzambe ye moko kosolola na mwasi na libala na ye kolekela mosakoli na ye likolo mpe se ekoleka kasi yango ekokweya te mpo na biso ezali babande oyo etinda oyo liloba na nzambe ngongoko na nzambe to eloko mosusu te tika ete bapongo kouta na mokili bobima bayanga na bongo na mokolo na lomingo na ngonga na moko nsima na nzanga na ntango na Jeffersonville toyoka ye ayebisa biso makambo na lelo emonani polele na nzela na lisakoli eteyamaki na mobu na tuku motoba na mitano na mikolo na sanza mitano na sanza ya liboso bongo makomi oyo tokotanga mpona liteyi oyo bongo ekoza na ebele na bandeko bakozala koyoka na maloba ebele na okei kuna na streaming tala na se na kompyuta na yo okomona eza na kamwa likonga moke to ezali na mputu instant etiami wana okokobeta kaka oklike wana mbala moko ekolakisa yo mpo omikomisa okomona makambo ndenge eyebisami mpo na yo omikomisa na Branham Tabernacle lobi tokoyoka soko nzambe alingi ekozala na lopoto na espagnol na portugais na italien na norvegian na barusse na Sierra Vista Fellowship bandeko mibali mpe basi kuna na Sierra Vista na Arizona bakozala kuna na maloba mosusu ebele bazali kolimbola bongo oyo ezali na boyokani mobimba elongo na Branham Tabernacle tozali kotonda kolo ete topesami ndingisa ete tokoka bongo kozala makoki na kozwa mate oyo nyonso etiama na maloba nyonso oyo kati na site web ya Sierra Vista mpona bandimi na mokili mobimba tolingi tonda ndeko Shannon Star na ndeko na biso Pasteur Isaac na ndeko na libota na ye oyo bapesi bomi na bango na tina na mosala oyo na maloba mosusu totondi kolo mpe tolingi mpe totonda baoyo balimboli nyonso kati na liboke moko boye bongo kati na bamangomba na mboka na mboka baoyo bamipesi mpo ete mosala motindo boye moko abongo kosalema ezali ata na bandeko na mboka na afrika bazali kosala elongo moko na bamosusu na amerika oyo na ngele tozali kotonda nkolo mpona bomoi na bato boye na weekend na bango bazali kopesa mpe na mikolo na bango na butu na bango mpona tina ete sango oyo liloba na nzambe oyo na bopete mobimba ekoka bongo kokenda epai na bobulami bongo bondela mpo na bango bongo kobosana te kobondela mpe mpo na ndeko Joseph na ndenge ete bongo makambo ekenda liboso nzambe apambola bino ebandeli na liboso tukumbe na mbale ekomaki bongo esima na makambo oyo ete nzambe amekaki Ibrahim alobaki na ye Ibrahim alobi ete ngai oyo
alobi na ye. Behold, here am I. Zwa sasa ipi mwana na yo. And he said, Oye, nalikinda Isaka. Oye, olingie, pe kenda na ngomba na mura. Get thee into the land of Moriah. Bongo, kenda kukabila nga ye kuna na ngomba na kulakisa yo. Aparama atelamaki na tongo penza. Abongisa kibisaka na ye. Alobaki, azwaki, birenge mibare, kati la batunamosala na ye. Bongo, bakei. For the burnt offering, na esika oyo Nzambe alakisaki ye. Bongo na mokona misato, Abrahama atomboli miso na ye, amoni esika yango elobaki Nzambe ye. Abrahama alobaki na basali na ye, bino botikalawa. Ngai na elenge mwana, tokokende kosanzola Nzambe, bongo tokozonga epai na bino. Abrahama azwi koni, pe kona mbeka, atie yango likona mapeka na mwana na ye Isaka. Bongo azwi moto na maboko na ye, pe bango mbale, bango na bakei. Isaka alobi na Abrahama tata na ye alobi, tata, alobi ngai oye mwana ngai. Alobi, tala moto, tala koni. Bongo wapi nyama na mbeka na itumbelo. Abrahama alobi mwana ngai, Nzambe moko akomizuela, mbeka pona moboma. Bongo bakenda kibaba le longo. So they went both of them together. Ekoma kibango na esika oyo. And they came to oyo elakisa kinzambe ye. Abrahama atonga ketumbelo wana. Bongo atia kikoni. Bongo akangaki mwana na Isaka singa. Atia likolo na etumbelo. Pe Abrahama atombola kiloboko na ye atomboli mbeli likolo kwete aboma mwana na ye bongo mwanja na yawe uta na likolo alobi na Abrahama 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 yete ngai oyo alobi ete mekate kotia loboko na likolo na elenge kosala yango eloko ezali mabete likolo na ye mpo nayebi sasa ipi ete I know that thou fearest God. Obweli ngai mwana na yo moko na likinda te. Thy son, thy only son from me. Pe Abraham atomboli miso na ye. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, ezaki na mwana pate akangani na maseke na ye na tina na njete. Abraham ake ye azwi yango, aye kopesa yango mbeka mpona Yawe. And offered him up. Na esika na mwana na ye Isaka. Bongo Abrahama abengaki esika yango Yawe yele. Pe ekolobaka bongo le ete na esika na Yawe akomizuela eloko azali yango bosenga. Bongo mwanzi na Yawe abengaki Abrahama lisusu mbala ya na mibale alobi na ye. Na kati ndayi na ngai moko ete Yawe na Biblia alobi boye ete. Poete yo salima kamora motindo boye. Pe obweli ngai mwana na yo moko na likinda te. Boye kati na kofuluka na kofulisa yo. Kati na kupambula na kupambula yo. Na motindo ete. Mumboto na ye kozala lokola mioto na likolo. Pe lokola zelo na mai na mbu. Pe bongo mumboto na yo. Eko boto la bikuke na baini na bango. Pwete yo tosi mongo ngona ngai. Bongo Abrahama. Ake na bilenge elongo. Bongo baketi na Beersheba. Bongo Abrahama fanaki na Beersheba. Ekomaki lisusu na sima na makamboyo ete Nzambe atolobaki na Abrahama koloba tala Milka aboteli pe ndeko na yo na koloba na bango nyoso wana Betuele and Bethuel be Rebecca ba oyo mwambi Milka abotraki na kolo ndeko na Abrahama brother and his concubine whose name was abotaki pe kepa Gehar also Teba pe Dahash Gehem Mahat Mak Makav Mak Njembo Jome na motoba Psalms 16 okotika te for thou wilt not leave my soul in hell na ewelo tokotika oyo na mubule na yo amona kobebisama tokopola njembo tukumbe na mbale moko njambe na ngai njambe na ngai pona nini sandoli ngai pona nini otika la mosika boye kwa kusunga ngai te
and from the words of the Lord. Psalms 22, 7, and verse 8. All they that laugh me to scorn, they shoot out their lip, and shake the head, saying, Sikolo alabaki akubiki sae si haya akubiki sae sikoyo tomo na po ya atiaki motema na likolo na ye nze mbo tukumbe na mbale molongo na zomu na mwambi bakaboli bilamba na ngayi katu na bango ata nde mokoto na ngayi penza beti mbese likolo na yango Nzembo tuku mi satona mitano mulangona zom na moko. Verse 11. Batato na lokuta baeko tatora ikolona ngai makambo na sala kite. Isaiah sambo. Isaiah 7. Mulangona zom na mine. Verse na tina wana kolo ye moko akopesa bino elembo. Talamu seka akozwa zembe pe akubota mwana mubali akobenga kumbo na Emmanuel. And shall Isaiah, call his name Emmanuel. Motoba, Isaiah 9, biso, mwana bota verse 6. Unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, Bikamwa. And his name shall be called Mosungi. Wonderful, Counselor, Tatana the Mighty Father, Tatana the Everlasting Father, Father, the Prince of Alleluia. Peace. Isaiah 35, verse 7. And the parched ground shall become a pool, and the thirsty lands of the water, and the habitation of the ground, where each land shall be grass, Isaiah trees, and bushes. Isaiah 50. Na pesi mokongo na ngai ete ba beta ata matama na ngai bawa bazaliko beta na kuzanga mawa na bomba kelongi na ngai na soni te na tika kete ba sopela soi Isaiah 53 na misato verse 9 kunda na ezra kelongo na bato na kanza ata kukufa na ezra ke esika mokona bato na mabe bena bato na lokumu kasinde mabe makitena muno kona ye Isaiah 53 na misato zom na mibale na tina wana na kopesa ye teni we kokina ye Bongo ako kabana bokonzi na ena basu na nguya poete apesa kibo moto na ye poete atanga maki elongo moko na bato na mabe pe amemaki masumu na ebele bongo abondra ki po na bato na masumu Isaiah tukumi nine molongo na misato mongongo na ye oya tari konganga katu na lisobe koloba Ete bobo ngisa nzela na yawe. Boti ya lima kati na lisobe. Nzela po na yawe nzame na biso. Amosa. Moka po na misato mulongona sambo. Solo, solo yawe nzame akosala keloko tebo bele ete ala kisa. Makambo na epai na basali na eba tata na eba sakoro. Jekalia, jomi na moko, bongo, mulongona zome mbali. Bongo na wakina bango. Sokubo kanisi malamu pesa ngai ona ngai eteni bongo batangeli ngai motango na mosolo ezalaki bongo palata tukumisa Zekaria domna mitan Zechariah 13 pesambo domna mina isambo yombeli telema against my shepherd kotemela Mobate nangai, peba toba galiba linga nangai. Bongo, beta mukengeli, nandengete, bapate ba palangana. Sasa ipe Zekaria, jomna mine, mulongona sambo. Eko zara mukolomoko, yebani na yawe nzambe. Butute mo ipete, kasi eko kumeete na tango na pokwa, pole eko bima. Malakai na misato. Malachi 3, verse 1. Tala, nako tindera bino. Behold, I will send my messenger. Akoya kubongisa nzela na ngali botsona ngai. Pe yawe nzambe obuzali kozila akokota puasa na tepero na ye. Toma na kundima na obuzali kozila ye, kotalela ye. Tala zali koya. Yawe nzambe alobi bongo. He shall come, saith the Lord of hosts.
Malachi. Malachi. Mokapo na mine tokotanga kumana molongona mitano kino na motoba. Tala na kotindra bino Elia mosakori. Libosona kwe na mkwa munene pena somo na yawe. Pe akubongo la mitema na batata epai na bana pe mitema na bana epai na batata. Na tina ete na ya tepe na beta mkine kweli mabete. Na lingina bakisawa. Soko zali katoliko zana Biblia ya katolike, makambo tuti kotanga na mokapo na minei, molongo na mitano, kina motoba, yo kukuta yango na Biblia na we, zali mokapo na misato, mokapo na tukumbaye na motoba, kino tukumbaye na sambo. Molongo na tukumbaye na motoba, tukumbaye na sambo. Bongo, totanga na molongo na minei na oyo. Verse 4. Bongo ya nori ya lobi boye. But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God." In Matthew 24:24, it reads this, "For there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, akuzimbisa ata bapona." Matayo 11 mokapona 11 bongo moko tizomna libwa totanga bongo ekoma kete tango Yesu Kristo abanda ayibisaki baye kuni na ezo na mibale babandaki koteya peko lakisa and to preach in their cities. Ongo anaye yoka ki Yohane, now when John had heard misala ma Kristo, atinda ki baye koli baba leba ye, koloba na ye ete. Iyo ezali ye oyo asengele aya, to esengele to talila mosusu. Yesu ayanoli alobina bango ete, bokende, bola kisa Yohane makambo ma moni bino pe ma yo ki bino. Tala, bat nalolanda bazali komona lisusu. Bongo batengumi bazali kotumbwa lokola mboroko. Bongo bato na mbala bazali kopetwa. Bongo bato na kufa matoi bazali koyoka lisusu. Bongo bakufi bazali kosekwa. Pesa ngo malamu bazali koteyama epai na bangola. Esengo epai na motoyo na kozala te etute na libaku epai na ye. Whosoever shall not be offended in me. Wana elongwa kibango, Yesu wabandaki kwa solo na ebele na bato, ikono na Yohane. Bwekenda kili banda, kuna na lisobe kumona nini. Bongo lititi mukezi, eningani na mupepe, bwekenda kutala nini. Kumona mutoyo, alati bilambana pete pete na langi nangi. Tala bawe balati na mutindo wana, bazu wa mikati na mandako na mikonzi. Kasi bino bwekenda ki kusala nini, kuna libanda kutala na lisobe. Musakoli. Iyo nalobi na bino koleka tamu sakoli. Kwete yende yeo yelobami na tina na ye. Ete tala. Nazali kotina motinda minangai. Liboso na enungina yo. Ye akobongi sanzira nangai liboso nangai. Nalobi na bino ya solo. Ete kakina bato babuta mina mwasi. Moko azali teo. Oye azali lokola Yohane Mubatise. Kasi oye muke kakina bukunzi. He that is least in the kingdom of heaven is greater than he. Bongo longwana mikona yonu mubatisi kino sasa epi boko na likolo eko miko pusa mandena makasi. Bobele take it by force. Basa kwenyoso basa kula kiuto na tango na yonu mubatisi. Pebo konza likolo. Soko bolingibo yamba yango. Oyo wanande Elia. Oya lakama kete akoya. Oya zana matena akoyoka. Ayoka. Let him hear. Bongo, liboto na ukanisa yangu na nini? Dailo kula welo, bami ete. To bete libino mbonda. Bobina bobini te. To bete libino piololo. Boyoki koyoka te. Po, Yohane ayaki, azai kori, azai komela. Bolobina ye, azai kori, azai komela te. Lobi, azana mulimu mabe. Kasi mwana na moto aye. Azali kolia na bino elongo, azali komela bino elongo moko, bolobi tala, azali komela batu na masumu, azali kolia na bakongo na bapako, be batu na masumu. A friend of publicans and sinners, but his wisdom is justified. Luka, zomi na sambo. Luke 17, molongo na tukumbe na mbale, verses 22, alobina baye koli.
And he said unto the disciples, wana boko linga komona mikolo moko na mikolo mwana na moto boko mona yango te bakolo bana bino tala yoyo tala bali kuna boko ndete or see there bola ndabango te wete motindo moko mokali kali moko mona na na suka moko na likolo kino na suka mosusu mokongenga bongo pe ele mona mwana na moto ekoza so shall also the son of man be wete liboso liboso or first esengalia nyokoma makambo ebele pe abwakama na libota oyo and be rejected of this generation bongo kwaleza kina mikono na noa bongo pe koza na mikono na mwana na mwana na moto so shall it be also in the days of the son of man bameraki babalaki basi ba pesa makina libala kino mokolo ekota kimo ya noa kati na bwato pempera yaki pe bebe saki bangonye ekoza la pe bongo na mokolo ekoya mwana na moto likewise also as it mwana mokolo na iloti pe baliaki bameraki batsombaki batekaki bakonaki babukaki mokolo mango moko Lota abimaki na Sodom tala moto na sufulu monokaki na likolo pe bebisaki bangonye ekoza pe bongo na mokolo oyo mwana na moto akomonana Luka mokapo na tukumba na minei zomi na misato kino tukumba na sambo pe tala mibale kati na bango bakendaki mokolo mango moko na mboka muke ebengamaki Emausi ezalaki kolongwa na Yerusalemi lokola maili tukumotoba bongo bazali kosolola kati na bango mpenza makambo eutaki na koleka na mikolo wana pe bazali kobanza banza Yesu ye moko abelemi na bango kasi miso na bango epekisamaki komona ye koyeba ye alobi na bango motindo na makambo nini mazali bino kosolola na kati na bino boye pe botondi na mawa moko na bango oyo ekomona ezalaki Kleopa ayanoli alobi na ye ete ezali bobele yo moko nde ozali bopaya kati na esika oyo ete ozanga koyeba makambo oyo ebimi na mboka oyo na mikolo oyo alobi na bango makambo nini balobi na ye ete makambo likolo na Yesu oyo na Nazareti oyo ezalaki mosakoli na nguya kati na misala pe kati na maloba liboso na Nzambe pe liboso na bato nyonso asi boniboni bakonzi pe bakambi na mangomba pe na batakoli babebisi ye biso tondimaki nde ete ye nde mpenza akoya kosikola biso kasi tala lelo mokolo na misato uto makambo maleki kasi likambo na bakambo ezali ete boko basi na kati na biso bakambwisi biso po titongotongo bakendaki na kunda bakutaki nzoto na ye te bazongi balobi ete bamoni emonoleli na bange koloba ete aza na bomo bamosusu mpe oyo bazalaki na biso elongo ata na mibali bakendaki na kunda bazongi na maloba kuna bamoni ete pe balobi na ye alobi na bango bino bato bilema pe mitema na motau na kozanga koyoka oyo nyonso basakoli balobaki esengelaki nde te ete kristo anyokwa pe akota kati na nkembo na ye bongo abandaki uta na mose pe na basakoli nyonso abandaki kolimbolela bango makomi nyonso likolo na ye moko ebele zomi na misato mwani yesu kristo azali motindo moko olobi loleki lelo pe libela ebele moko moko nzambe na ntango eleki kala na motindo ndenge na ndenge azali kosolola na batata na biso na nzela na basakoli yohane moko molongo na moko na ebanda ezalaki liloba liloba azalaki mboka na nzambe liloba azalaki mpe nzambe emoniseli misato zomi na minei kino tukumbae na moko epai na mwanze na lingoma na laodikia aloba ete komela ye ete yoka oyo amen alobi motatoli sembo mpe na solo ebandeli na bozalisi na nzambe alobi boye ete nayebi mosala na yo ete yo pio te yo moto pe te nakolinga ete ozala moto to pio mpo ete yo ozali bobele mwa moto muke
nde yo na moto te na pio pe te na kosanza yo na monoko na ngai mpo yo ozali koloba ete nazali na bozwi na mizweli bozwi na ngai moko mpe nalingi eloko mosusu te ozangi nde koyeba ete yo ozali moto na mawa moto na bobola na miso makufi mpe na bolumbu nazali kopesa yo toli ete osomba epai na ngai wolo esili konangwa na moto mpo ete ozala na bozwi na mosolo mingi mpe bilamba kitoko mpo ete olata yango mpe soni ya bolumbu na yo ekoka komona na te mpe opakola mafuta na yo na miso na ndenge ete okoka komona bongo soko na koyoka bolingo epai na banani na kopesa bango etumbu. Boye tala na telemi na ekuke nazali kobeta oyo nani akoyoka mongo na ngai mpe afungoli ekuke na kokɔta epai na ye mpe na kolia elambo elongo na ye mpe ye elongo na ngai oyo akolonga bongo akofanda elongo na ngai lokola ngai mpe nalongi mpe nafandi elongo na tata na ngai likolo na kiti na bokonzi na ye. Emoniseli jomi monango na sambo kasi na mikolo na mongongo na mwanje na sambo wana ekoyula ye na mondule bongo mabomba mi na nzambe ekozala esili kokoka lokola etatolaki ye na nzela ya bamombo na ye basakoli oyo nde suka na matangi. That concludes the readings. Pona liteyo oyo makambo na lelo oyo monani polepole na nzela na lisakoli. Bongo eteyamaki na mikolo sanza mitano sanza zonga mbale mobuna tuku motoba na mitano. Bongo lobi moko na lomingo ekozala ngonga na moko sima na nzanga ntango ya Jeffersonville sanza ya sambo mobuna mikolo sanza tuku mbale na motoba mobuna tuku mibale. Lokwa nalobaki yango na ebandeli ntango tozali na makambo oyo etali te soko okoyoka bandeli nini lobi etali te soko okoyoka yango na ntango nini kasi eloko na litomba ezali ete biso tozali kotosa oyo nzambe ayebisi mosakoli na ye ayebisa biso nde tozali na botosi nsima na yango mpo ete nzambe azali kosola na biso kolongwa epai na nzambe mbala moko epai na biso kolekela mosakoli na ye. Haleluya. Bongo na mbala ezali koyaya tokutana nzambe apambola bino. Until next time, God bless you.